Mbote mingi mandeko balanza parti boswami ozali bongo Nadine elese bilenge na bino kadi na bisa bino ke non Nadine elese bilenge na bino na mai ya sika ya Mokutu TV bosabone massivement chaîne ezaka moko kwa nulle part ailleurs masola bien ezala quoi donc Nadine elese bilenge na bino avandaka kimi ata tamboli vraiment en tout cas na tambolaki mingi mpona ezali bongo makosolola na motu na bino obengi mama Odette oyo olingaki bosepelaki nini émission yetu koleka na ye mpe na ye lisusu bandeko balanzi maman Odette aza toujours kodéclarer aza toujours kolela bi confinement oyo ntango badeconfine biso makambo ya suki kitoko te ndenge ezalaki liboso batilia baomona na lisusu te donc tout bonoka na émission quoi vraiment maman Odette mbote na mbote mama ndeko na bana sir yongo les grands caméramen voilà quand zoomé là c'est résumé bien maman Odette moi c'est du soko lipende l'axe maman vraiment est bien voilà maman Odette nayebi que moi c'est kafu moi c'est à moi hein koyela so bakitimi dans l'émission te mpona yebi olobaka mingi tai na ndako na yo namoni obengi olobi nanga en tout cas vraiment mama nadi kita na ndako olobi nanga makambo etali déconfiné bandi badeconfiné biso entre naomona réussite eza te mbongo ya lisusu te batata bazonga so te na bangana ndenge aye comme il faut alors na ye mpo tosola masolo yango comme il faut ndenge olobaki sikoyo eza ndenge nini na bangana na bino bokendaka komela kovanda kozelaka baclient mpo kosala mosala na ndenge omesana siko comment je peux te dire banani baclient bazoya so te mpo ane eloko pena nabengeli yo mingimingi yango wana na liboso ava baconfirme makambo oyo baclient babandaki koya okovanda mpe na terrain bosentir mpenza ke vala mbongo mpe ezwami kobanda badeconfirme makambo oyo jusqu'à maintenant mama nanga mbongo eza te mbongo eza ezalaki kutu bien oyo biso mama basolo ezalaki bien omona tata moko boye azoya kokokoko mama fongola ata na 2 heures so batata ngo ndezaka so mo kutana na susu mengi ye moi passage pour na bibino passage moko pardon toute la nuit ezaka combien bon eza selon ndenge na komondela moto moto mosusu okomona mpe boye opesi tarif moko ebele epakimi na ye peut-être na poche na ye eza bongo te mais normalement tarif na biso ezalaka $20 $20 ya butu mbati ntongo $20 ya butu mbati ntongo butu neti butu okozala neti baere butu ebandi déjà partir avant 3 heures soti 0 heure eza kobanda wana ayo tunamona oza moins cher parce que na mnoka biso flora oso question de place ni moi tant la combattre pour nous de moi 5 000 et moi 10 000 pour eux mais $20 en tout cas c'est pas moins cher et bon moi si on est dans le système passage nous a par 1 heure du temps par 30 minutes ou ça rendre ni il y a 3 000 passage à 3 000 les allées il y a 5 000 les allées ils attendent ndenge yo moto yo client oye devant nga ndeta nde yango na kosengela demandé passage à 3 000 francs congolais 3 000 francs na c'est quand même en tout cas vraiment mon kilo bon bande ko balanzi donc dans musala na ye donc ma bi système à kala inga kala technique kala inga kala technique maman dans musala na ye quoi donc on peut se conseil nini vraiment on peut se pour les boulot na dans la réalité eux même na musala ou entre solango avec les temps maintenant okuta mpe na mobali mosusu aza badimension mosusu yango niveau moko élevé ya penu mais apesi oka 3 000 fois mpo osali mpe oki pasi posepeli te surtout butu elekaki elobi epesaki nga ya kanda tika mama oyo kaka babengaka ngondo wana molai awa monene awa motu awa mituni nzambe soki nayebaki ke na kati ya pantalon ekozala bongo ndenge nasengelisa mbongo azonyoma yo mpa nyomi yoko siko mama Odette na mosala nde osala yango est ce que yokoaka mpe kelo mobali mpo aye na vi na yo alobi tika mosala opotike mpo namoni vraiment mbula moi elanga tu et tout libanda boye vraiment est ce que mobali moko oya na vi na yo biki etika mosala opotike yango proposition eza mabe te me asire ngani eloko nini oya asire nga mpo nga natika mosala assurance nini olingi asire oneti nini olingi asire
mosala ya assurance akoki koassure nga soki ayebisi nga te tika mosala oyo nazobala libala eza problème te soki oassure nga oyebisi nga tika mosala nazopesa mosala moko fulani la sava la sava soki osombeli nga mwa katakata bao bao na ngai mapango alemba ndenge ezalaka akoki mapango alemba terme ezalaka mike nde tobengaka na terme na biso tobengaka yango katakata bao bao soki osombeli nga mwa katakata bao bao nango ovandisi ngo bi mama evandaka awa nga soki na bimi na pele mwa lipa nakovanda naza mwasi naza na séance eloko te naomona mwasi kitoko boye vraiment oza mwasi ololi na libala mondimi na yo vraiment bon en fait limisanga mpona bolinga no conseil te bandeko balanzi eza kaka mpasi mpona kisasa na biso oyo moto aza na ndenge na ye vraiment azoluka makwanga na ye yo oza nango kotyola te so oza na moya kosunga osungi kaka po eza nango makambo naye kaka na maison na ye mpona kolakisa pardon na siège esika asalaka mosala mpona koalakisa biso apo amayaka na caméra no mpo entre confinement oyo ebomi makambo ebomi biso biso misala mai nango mpe na ye bala mpe na ye alobeli nango baconfinement malamu malamu te ebomi elongo misala sikoyo modete nde oza boye yanga mpe keno mobali sopa ye alobi nananga na mbongo chambre te tolongola ata moko ata na couloir mpo ndimi okeka yango nsima mo bango lolongoli mpe arriva mpe wana cleyo nayebi na mesali oyo oyo na mesali na ye nazalaka na ye na kocomprendre ye mais mpo kaka namona ye ka passage bayebisa ngai na kodeplace te parce que biro na ngai yango oyo siko nde ovali na kiti boye arriva mpe keno bosalaka ya kiti bosali mpe na kiti esalaka nango osalaka ngo nondeka novali na kiti kande navandi boye soki ata boye mais accompagné na bacrise soki nazoka mwa bilele ezomatanga nde osala nde nini osala nde nini wana na kiti wana soki nazoka mwa bilele mwa bacri moko yo oyebi kaka te oza mama ndenge ok maman Odette olimbisaka mpona mwa curiosité moke oza koloni naza mama ok oza mama ok voilà bandeko balanzi na omina kochite na émission na nga avec émission na nga eza ya mwangonga moke mpona kotalisa misala ya bacongolaise bafi mosusu oyo basalaka bavi na bango fait eza vi na ye donc yo oza mposa ya toli mpona mama Odette aza na mpona bino opesa numéro na ye na suka émission parce que opesa conseil atika opa alobi ke soki azwi mosala malonga amotika mosala oso eza mosala donc tala mosala yango asalaka pete na ba 3000 ba 5000 donc soki azwi mosala malonga akotika na ye vraiment Jocelyn Muberi vraiment soki ozali nasi ozolanda aza ndeko na mwasi esalaka mwa mpasi mais tosala mpe koboni mboka mpe nozomona makambo ondo ezoleka basituation yango akoko biso esika bozali vraiment bozalaki ebele wana mpona olabemo nadine ebese elengi na bino ozali bongo totivi nde makambo osabone massivement la chaîne oyo ye moko Doris Dodo Jocelyn Muberi Doris Dodo double brassard bana poto ya ntongo na bagros bisu quoi Jocelyn double brassard bagros bisu vraiment camarade nanga Nasha masi kitoko bagros bisu esika ozali on était mon boss chéri que j'aime beaucoup, tonton Edgar, mon boss chéri que j'aime au fond de mon cœur, mon boss chéri que j'aime beaucoup. Gros bisous, vraiment pas ma lampe, pas bolimo. En tout cas, vraiment merci Mingi. Maman Odette, c'est moi, mot de la fin, on peut choisir un numéro pour que ça soit dans la on peut s'y piquer pour l'enregistrer l'émission. Mot de la fin, on a mot de la fin, on a merci pour répondre à l'invitation. On a bien ça puis on a pour le déconfinement. Merci. Le numéro on a 82 85 43 546 plus 243 82 85 43 546. Le numéro on a merci. Voilà, merci beaucoup, merci vraiment, merci. Brinel Kim, voilà, la poto, moi la poutou, Brinel, Kim, voilà, donc gros bisous, hein, voilà, Destin Quad, bana poto, oyangai quoi. Hein, Chastin Mbeo, tata moi si abana, tantine abana, gros bisous. On a bien laissé bling na bino, vraiment, on a bien assure, tout campagne.